Na nzela ya Bibilia, molongo ya malongi ezwami na Bibilia, ebongisami na Docteur Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe ministere Through the Bible, ebimisami na Transworld Radio mpe epesami na ndeko Babi Mwanda. Bolandi to mpe boyoki malamo na bino banso. Bandeko kati na Nkolo, mbote. Emission eye ewutaki koleka, tomonaki mokapo ya 27, molongo ya 3 kino molongo ya 41. Mokapo ya 27, molongo ya 3 kino 12, tomonoki lolenge batalisaki biso ete elongwi Polo kuna bafandi libongo lya esanga Sipro, zambi mopepe molingaki kozongisa bango nsima. Bakatisi mbu ya Silisia mpe ya Pamfilia, basemi o Mira o mokili mwa Lisia. Kuna komanda amoni masuwa ma Alexandria mazalaki kokende o Italia, abutisi bango o masuwa ma ye. Telemi mikolo mingi, kutu mokolo mwa bolali nzala mosili moleki. Botambwisi masuwa bokomi na likama. Polo akebisi bango na maloba maye, Batata, namoni te kokoba mobembo moye ekozanga likama te. Biloko mpe masuwa bikoki kobeba, ata biso tokoki kokufa. Nzokande komanda andimi maloba ma kapitena mpe ma nkolo wa masuwa, aboyi koyoka maloba ma Polo. Na molongo ya 13 kino 26, batalisaki biso ete awa mwa mopepe mobandaki kopepe uto sudi, bakanisi te bakoki kosala lokola bakanaki. Babendi longo mpe babandi kotambola penepene ya libongo lya Kreta. Kasi mosika te, mopepe mwa ekumbaki eye bakobengaka Erakwilo mabandi kopepe makasi uto esanga. Bakoki kosimba yenda lisusu te, mpo mopepe mobendi masuwa, bongo bakomi kotiola. Batomboli yango o masuwa, na sima batandi mikulu minene mpo ya kolendisa masuwa. Awa babangi te masuwa makende kosuka o libongo lya Sirta, bakitisi longo loye lokotetwaka o mai. Mokolo mwa sima mopepe moningisi masuwa mpe bato babandi kobwaka o mai biloko biye bizalaki o masuwa. Mpe sima ya mikolo mibale, basali bango moko babwaki biloko biye bikotambwisaka masuwa. Mikolo mya mingi bazalaki komono mwese te, minzoto mpe te. Polo atelemi o kati ya bango alobi, Batata, soko boyokaki ngai tango nalobaki te tolongwa o Kreta te, mbele tomoni likama liye te mpe mbele biloko bibebi te. Na molongo ya 27 kino 44, tomonoki lolenge batalisi biso ete sima mikolo 14 bazalaki kotiola o mbu Adriatika. Pene na kati ya butu, basali ba masuwa bakanisi te bakomi pene na mokili. Na singa ya pondo, bameki bozindo bwa mai, bamoni te bozalaki bwa maboko 20. Mwa moke na sima, babwaki pondo lisusu mpe bamoni te bozindo bozalaki bwa maboko 15. Babangi te masuwa makende kokutana na mabanga, yango wana babwaki longo inei o mai epai ya mbaka ya sima mpe batii mitema te tongo etana noki. Ezalaki bango kozila te tongo etana, Polo abondeli bato banso te baliya. Mikolo 14 bozali se kozela mpe kolala nzala. Bolei lisusu te, yango wana nabondeli bino bolia. Soko bolei te, bokobika te. Ata moto moko o kati wa bino akozwa likama te. Na sima ye mei akamati lipa. Abonzi yango na Nzambe mpe abandi koliya. Bango banso o masuwa bazalaki bato 276. Awa batondi, babwaki mbuma ya mapa o mai mpo ya kokutola bozito bwa masuwa. Etani ntongo, basali ba masuwa bayebi te soko mokili nini bazalaki komono. Bamoni bobele mwa libongo lizali na zelo. Kasi masuwa makei kotuta zelo mpe makangemi, mbaka ya liboso ezindi mpe etikali nie, mbaka ya sima ebukani mpo ya mbonge makasi. Na bomoni lolenge masuwa makomaki kokende kobeba, basoda bazwaki likanisi ya koboma bakangami nyonso na bobangi te basusu bakima. Kasi komanda wa bango likanisi na ye ezalaki te abikisa Polo, apekisi bango. Tala na bokuse maye tomonaki na emission eye eutaki koleka na mokapo ya 27 molongo ya 3 kino molongo ya 41. Tala na bokuse maye tomonaki na emission eye eutaki koleka. Tolanda sikawa maye mabongisami mpo na ntina mokolo mwa lelo. Misala bantoma mokapo ya 27 molongo ya 41 kino mokapo ya 26 molongo ya 16. Mokapo ya 27 molongo ya 41 kino 44. Tokoloba ete mobembo nyonso ekoki kozala na likama, kasi na tango ya kala, bato bazalaki kokende mobembo na masuwa mpe likama lizalaki mingi mingi ete masuwa ezinda. Apostolo Polo azalaki moko oyo abangi liwa te, na yango amikuti o masuwa maye mazindi. Apostolo alobi ete makambo ya makasi makomelaki ye mbala isato. Natangi yango. Mbala isato Baroma babeteki ngai na lingenda, mbala yoko balingaki koboma ngai na mabanga. Mbala isato nazalaki o masuwa mazindaki o mai. Mokolo mobimba natikalaki o mai butu moi. Bakorinto ya mibale mokapo ya 11 molongo ya 25. Bondeko bwa sika etalisi biso kozinda ya masuwa kaka lyoko na bongo apostolo akei o Roma lokola moto na boloko. Mokapo ya 26 molongo ya yambo kino ya mibale. Nabandi botangi lya mokapo ya suka lya buku ya misala oyo etalisi suka ya mobembo wa Polo uta esanga Malta epai wapi balongi te kino o engumba mokonzi wa mboka. Awa tobiki, toyoki te nkombo ya esanga ezalaki Malta. Bato ba esanga bayambi biso malamu mingi. Babengi biso banso penepene na moto monene bapelisaki, mpo mbula ebandi konoko mpe ekomi pio. Misala ya bantoma mokapo ya 26 molongo ya yambo kino ya mibale. Mopepe ekomisaki masuwa o esi ya Kreta na molai ya ba kilometele 195 kino Malta. Esanga oyo ezwami na ba kilometele 300 ya Afrika mpe na ba kilometele 95 o sudi ya Sisile. Malta ezalaki esika enene ya zando. Molongo ya misato kino ya mine. Nazokoba na botangi. Polo alokoti liboke lya nkoni ekauka mpe abwaki lyango o moto, kasi nyoka ekimaki molunge, ebimi mpe ekangi Polo o loboko. Tango bato ba esanga bamoni te nyoka ezalaki kokanga ye na loboko, balobani, Solo moto oyo azali mobombi. Ata abiki bobele sika sikawa o mai, Nzambe kombo te bosembo alingi te te atikala na bomoi. Misala ya bantoma mokapo ya 26 molongo ya misato kino ya mine. Tango ezalaki pio mpe bato batiaki ba nkoni mpo na baye bazindaki bayetola moto. Apostolo Polo azalaki kolokoto nkoni ekauka mpe abwaki lyango o moto, mpe likambo ekobanda nyoka abimaki mpe akangi. Apostolo o maboko. Makomi misusu etalisi ete Polo azalaki na maladi ya miso yango wana asilaki komono nyoko te mpe aswaki ye. Molongo ya 5 kino 6. Kasi Polo aningisi loboko, nyoka ekwei o moto, mpe Polo ayoki mpasi te. Bango bakanisi te nzoto ya ye ekobanda kovimba to ye akokufa na mbala kaka. Bazili mingi, kasi awa bamoni te mabe makweli ye te, babongoli makanisi mpe babandi koloba te azalaki nzambe. Misala ya Bantoma mokapo ya 26 molongo ya 5 kino 6. Lolenge babikaki na liwa nsima ya masuwa kobeba, esengelaki na bango koyetola moto mpo na kolongola malili. Lokola moto ezalaki mingi mpenza te, Polo akamati biteni ya koni mpe abwaki yango na moto, nde na mbala moko nyoka mokimaki molunge ya moto momateli ye o loboko. Kasi Polo abangi te mpe aningisaki bobele loboko mpo ete ekweya. Kasi baye bazalaki wana bakomaki kozela te Polo akufa to mpe avimba loboko, kasi pamba. Lokola eye bango bazalaki kozela esalemaki te, lokola bamonaki ye mobomi, bakomi komona ye lokola nzambe na bobongoli maloba na bango. Nde molongo moye molobi natangi: Tala makamwisi makolanda bato bakoyamba o nkombo ya ngai, bakobengana bazabolo, bakoloba nkota ya bikolo bisusu, bakokanga nyoka na maboko, soko bameli ngenge ekosala bango eloko te, bakotiela bango ba bokono maboko mpe bakokoma nzoto kolongono. Marko mokapo ya 16 molongo ya 17 kino 16, molongo ya 7 kino 10. Na zokoba na botangi. Penepene na esika ena, mokonzi wa esanga Piblio azalaki na lopango. Ayambi biso na boboto o ndako ya ye. Mikolo miso totikali kofanda epai ya ye. Se o ntango ena, tata wa Piblio azalaki kolala o mbeto. Azalaki koyoka fefele mpe kolela libumu. Polo akei kotala ye, asambeli, atandeli ye maboko mpe abikisi ye. Yango wana bato basusu ba bokono ba esanga bayei mpe babiki. Bakumisi biso mingi, mpe o ntango tolongwi epai ya bango, bapesi biso biloko bisengeli na biso o mobembo. Misala ya Bantoma mokapo ya 26 molongo ya 7 kino 10. Nsima ya bobebi ya masuwa ena, lolenge ndako ya mokonzi Piblio ezalaki wana, ayambaki biso na ndako na ye. Lokola na ndako ya Piblio epai wapi bapolo bayambamaki ezalaki na tata na ye azalaki koyoka malamu te, yango lokola Polo azalaki wana, ayebaki na kosambelela ye mpe atandelaki ye loboko, mpe na nsima ayebaki na kobika. Esalaki ete bato ebele bayaki koluka lobiko ndenge bamonaki eye Polo asalaki mpe bayebaki na kobikisama. Mpe esalaki ete na bokobi mobembo na bango bapesaki bango biloko ebele eye esengelaki mpo na bango to eye bazalaki na yango posa mpo na mobembo. Mbala isato Baroma babeteki ngai na lingenda, mbala yoko balingaki koboma ngai na mabanga, mbala isato bazalaki na masuwa mazindaki o mai. Mokolo mobimba natikalaki o mai butu moi. Nasalaki mibembo ebele mpe nayokaki mpasi o ebale. Nabikaki o maboko ma bayibi. Nazalaki na makama epai ya bandeko ba ngai mpe epai ya bapagano. Nazalaki na makama o engumba mpe eliki, makama o mbu mpe o kati ya bandeko ba lokuta. Namilembisaki na mosala monene. Mbala mingi nazalaki kolala mpongi te, koyoka nzala to mposa ya komele. Nalalaki nzala, nayokaki mpio mpe nazangaki elamba. Bakorinto ya mibale mokapo ya 11 molongo ya 25 kino 27. Molongo ya 11. Nazokoba na botangi. Sima ya sanza isato, tokweli o masuwa moko wa Alexandre, maye matikalaki o esanga eloko ya mpio mobimba. Masuwa mazalaki na bendele ya Dioskuros. Misala Bantoma mokapo ya 28, molongo ya 11. Na bolongwi bango o esika Polo abikisaki tata ya Publio mpe bato basusu ebele, sima ya sanza misato bakwelaki o masuwa ma Alexandre, eye etikalaki na esanga na eleko ya mpio mobimba. Mpe lisolo oyo ya masuwa kozinda eyebanaki bipai binso bango bazalaki koleka to kokende. Molongo ya 12 kino 14, Nazokoba na botangi. Tosemi o Sirakuza mpe tofandi kuna mikolo misato. Tolongwi kuna, masuwa matamboli pene na libongo tee tokomi o Regio. Mokolo mwa nsima, mopepe mopepi ut'o sudi, bongo nsima ya mokolo moko tokomi o Puteoli. Kuna tokuti bandeko, babondeli biso te totikala poso yoko epai ya bango. Na nsima tokei o Roma. Misala ya Bantoma mokapo ya 26, molongo ya 12 kino 14. Kolongwa bango kuna, basemi na mboka Sirakuza mpe esali te bafanda kuna mikolo misato. Bongo kolongwa bango kuna, batamboli na masuwa na bango pene na libongo tee bakomi na Regio. Kolongwa bango kuna, bakendeki Puteuli, nde esika wana bandeko bakutaki bango wana, basengaki na bango batikala wana poso mobimba mpo te bazalaki na mposa ya koyoka mateya ma Polo. Nde na nsima batikaki bango bakende o mboka Roma. Molongo ya 15. Nazokoba na botangi. Tango bandeko ba Roma bayoki te tokomi, bayei kokutana na biso kino zando ya Apio mpe o ndako isato. Awa Polo amoni bango, atondi Nzambe mpe akomi na mpiko lisusu. Misala ya Bantoma, mokapo ya 26, molongo ya 15. Na bokomi ya ba Polo na mboka ya Roma, bato bayaki kokutana na bango. Na bomoni lolenge bato bayaki koyamba bango, esengo etondaki ye na motema mpe ayebaki na kotondo Nzambe. Mpe esalaki ete Polo ayeba na koyika mpiko na bomoni bongo. Molongo ya 16. Nazokoba na botangi. Ekomi biso o Roma, balingisi Polo kofanda ye moko bobele na soda oyo azalaki kokengele ye. Misala ya Bantoma, mokapo ya 26, molongo ya 16. Tango Polo akomi na mabele ya Roma, basengi na ye ete avanda ye moko se bobele elongo kaka na soda oyo azalaki kokengele ye mpo ete balingaki azala kaka se ye moko. Touti kolanda mokapo ya 27, molongo ya 41 kino 26, molongo ya 16. Na mokapo ya 27, na molongo ya 41 kino 44, batalisaki biso lolenge mobembo nyonso ezalaka na likama, mpo ete na tango na kala bato bazalaka kokende mobembo mingi-mingi na masuwa. Kasi mokolo ekutanaki na Aposto Polo, azalaki moko oyo abangaki liwa te tango amikutaki na likama lina. Postolo Polo ayi koloba ete mbala isato Baroma babeteki ye na lingenda, mbala yoko balingaki koboma ye na mabanga. Ya isato, azalaki na masuwa mazindaki o mai. Na mokapo ya 26, eyi mokapo etalisi suka ya mobembo wa Polo uta esanga Malta, pai wapi balongi te kino engumba mokonzi wa mboka. Na molongo ya yambo kino ya mine, tomoni lolenge babiki na likama. Talisi ete bakei komikuta na esanga ezalaki kombo te Malta. Bato ba esanga bayambi bango malamu mingi. Babengi bango banso bakende penepene na moto. Monene bapelisaki mpo mbula ebandi konoko mpe ekomi pio. Polo alokoti liboke lya nkoni ekauka mpe abwaki lyango o moto. Kasi nyoka ekimaki molunge, ebimi mpe ekangi Polo o loboko. Tango bato ba esanga bamoni te nyoka ezalaki kokanga ye na loboko, balobani, Solo moto oyo azali mobomi. Na molongo ya mitano kino 11, batalisi biso ete Polo aningisi loboko, nyoka ekwei o moto, mpe Polo ayoki mpasi te. Baye bazalaki kotala ye bakomi kozela kotala soki loboko ekovimba to mpe ye akoyeba na kokufa. Bazili mingi kasi awa bamoni te mabe makweli ye. Sima babongoli maloba na bango. Penepene na esika ena, mokonzi wa esanga Publio azalaki na lopango. Ayambi ba Polo na boboto o ndako ya ye mikolo misato mpe batikali kofanda epai ya ye. Se o tango ena, tata wa Publio azalaki na bokono, mpe Polo lokola azalaki kobika to mpe akendeki epai na ye, ayebaki na kobikisa ye, mpe bayebaki na komemela ye lisusu bato ba bokono ebele. Na sima ya sanza isato bakweli o masuwa moko ma Alexandre, maye matikalaki o esanga eleko ya pio mobimba. Na molongo ya 12 kino 16, tomoni lolenge Masuwa masemi o Sirakuza mpe bafandi kuna mikolo misato. Kolongwa bango kuna, masuwa matamboli pene na libongo tee o Regio. Mokolo mwa nsima, mopepe mopepi ut'o sudi, bongo nsima ya mokolo moko, bakomi o Puteuli. Tango bandeko ba Roma bayoki te Polo akomi, bayei kokutana na ye kino zando ya Apio mpe o ndako isato. Komona bango bongo, Polo alendi lisusu, ayiki mpiko. Na bokomi na bango o Roma, basengi na Polo te ayeba na kofanda esika ya ye moko. Tala na bokuse maye tomoni mokolo na lelo na mokapo ya 27, molongo ya 41 kino mokapo ya 26, molongo ya 16. Na emission moye mokolanda, tokomona mokapo ya 26, molongo ya 16 kino molongo ya 30. Na mokapo ya 26, molongo ya 16 kino 22, tokomono bakotalisa biso sima ya mikolo misato abengi bakolo ba Bayuda. Tango basangani, Polo alobi na bango, Bandeko, ata nasali bato ba ekolo ya biso mabe te mpe nayoki mimeseno mya bango te, bakangi ngai o Yeruzaleme mpe bakabi ngai o maboko ma Baroma. Bango basambisi ngai mpe Balingaki kotika ngai mpo bazwi ngai na likambo lyoko te likoki na etumbu ya liwa. Kasi awa Bayuda baboyi, nasengelaki koseng'ete Kaizaro akata likambo lya ngai. Bazongiseli ye, Biso awa tozwi ata mokanda moko te mouti o Yudea, moyebisi biso sango ya yo. O ntei ya bandeko baye bayei awa, moto moko te asangeli to asololi biso te likambo libe likweli yo. Na molongo ya 23 kino 27, tokomono lolenge balakani mpo ya mokolo balingi kokutana, mpe bato baike bayei kotala Polo o ndako esika afandaki. Ut'o tongo tee pokwa, akolimbolela bango mambi ma Bokonzi bwa Nzambe mpe banda maye makomami o Mobeko mpe o buku ya baprofeta ateyi bango na molende mpo ete bayamba Yesu. Tango bakabwani, bayokani te. Polo abakisi bobele maloba maye, maye Elimo Santu alobaka na bankoko ba bino na monoko mwa profeta Izaya, mazali ma solo mpenza. Kende epai ya bato ba ekolo eye mpe loba na bango, Bokotia matoi, kasi bokotongolo ntina te. Bokotala miso kasi bokomono te, pamba te mitema mya bato baye mikomi lokola mabanga. Bazipi matoi mpe bakangi miso mpo ete. Miso ma bango mamono te, matoi ma bango mayoko te. Na molongo ya 28 kino 31, tokomona lolenge Polo ayi koyebisa na Bayuda ete Nzambe atindeli bapagano libiki lya ye, bango bakondima lyango. Mbula ibale mobimba Polo atikali kofanda o ndako ya kofutela. Azalaki koyamba baye banso bayei kotala ye, mpe azalaki kosangela Bokonzi bwa Nzambe mpe koteya na molende mambi ma Bokonzi Yezu Kristu. Yango wana, lokola Elimo Santu alobi, Soko lelo boyoki mongongo mwa Nzambe, bozala mito makasi te lokola bosalaka ntango botombokelaki ye o mokolo bomekaki ye motema o eliki. Kuna bankoko ba bino batumolaki ngai mpe bamekaki ngai motema, ata bamonoki bikela bya ngai mibu 40. Yango wana nayokelaki bango nkanda mpe nalobaki, Bakomikosaka ntango inso kino mitema, baboyaki koyeba nzela ya ngai. Mpe na nkanda nalapaki ndai, mokolo moko te bakoyingela o esika ya ngai ya bopemi. Tala na bokuse maye tokomona na emission eye mokoyeba kolanda, eye ezwami na mokapo ya 26 molongo ya 16 kino molongo ya 30. Tika ete Nzambe ayeba na kopambola baye banso bazwaki mokano ya kolanda biso mokolo na lelo, bapesaki biso tango ya koyoka maye tolengelaki mpo na bino mokolo na lelo. Boboto na Nkolo, kimia na Nzambe eye mokili ekoki kopesa te, eumela o mabota na baye banso balandi biso, o mabota baye banso bandimi biso, bayoki maloba maye topesi mokolo na lelo. Nzambe apambola bino. Bouti kolanda mabongisi na nzela ya Biblia, moko ya malakisi ya Dr. Vernon McGee ya esika ya mosala to mpe ministere Through the Bible, ebimiseli ya Transworld Radio mpo na koluka koyeba komela biso na esika oyo Uvira, RDC, quartier Rombe, nzela to mpe avenue Mwenga, numero 13 to mpe 13. Okoki mpe kozwa biso na nzela ya singa to mpe telefone plus 24 39 93 16 51 73. Komela biso mpe na radio Sango Malamu, Kinshasa, RDC.